Karine Kikuli, femme mariée, na moni ma tumba, aninga profite. Awa Henrietta monani, yeba yelibiso o. Ayeka kandenga yaka, na vitesse, malembe malembe te, o para belge. Na kaniza mbala di bosa moni, moto azwa papier wana e wuti na meri. D'avance ye moka ibe sike wuti te. Parent belge yo. Bon, Madame Kikuli, Karine Kikuli, bete e fimbo go. Boza la calme. Nazo chinda rando moko wana te. Tozela ye moko mantumba. Acha tumbaku. Na zolo. Acha tumbaka toni sa zole tonda. Si macha inkis. Iki kuli. Bongo mbala moko azwa. Azwa yango. Azwa boke nango. Totala so ako sala ekiri ntumba. Ako luwe bato ekiri mayanzi. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote ba rando na ba randonete. Bote ba toyo, ba lingaka rando na ba oyo, ba lingaka randote. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote ba namike na ba bébé. Bote, ba Sainte-Anouarite, Sainte-Thérèse, Sainte-Ingrid, Kabongo. Bandeko, babolingo. Rafin Tumba apostaka biloko nae, me ezalaki oya malili, ko poste kutu ezumatan. Tango aposta ya tro, toyebi apostaki, toujours pour Nathalie sa côté Karine. Na kanisa Facebook na e banda akoma bel. Banda koma koyana tirki. No. Na kanchaka banda botama. Banda sala Facebook. Facebook e botama. A bote lango kaka Karine. Bomona na tirki a sala. Aza penza na nyongwe. Oswe Karina Simbiye na unikawa. Na mobali wa memelie kombo ya mwana na kanisa kolongo la kombo nae. Yango yepe pwani ya cheka kakomba mutu wa bochete. Rafi Ntumba, wana tobombi yango nanu. Kolenga na ote, batubaibi te. Batubaibi kake mwana wana amemi kombo papa nae. Mais bon, quand tu es à la Chine avec Karine Kikuli, il y aura fin tumba kage. Ok, man tumba. Bon, en tout cas, il y a déjà na nyongo moko ya osakanate. Soko to tali na banki de rando ya la Chine. La Chine asambela, makasi Karina koma. Mosala Nzambe abanda makambuka siko. Bon, akoma mosala Nzambe sans pétage, sans rando. Poso na taliba mosala Nzambe. Oyo nyoso ya kombo na kati ya Congo. Tina poto, en tout cas, rando bazana kukake. Mais bon, Mama Charlotte ali mosala Nzambe. Sarando. Karine Mokonza kukolanda. Sarando. Wana tokutala entre parenthèse. Me matumba. Yaye na makamboyo. Paran belge aye nango. Popenza acha moto. Po yebike. Ekirima yanzi. Bazoluka news. Alors. Ye pazoluka. Batuba memele makambu ekoma na la Chine, ekoma na Karine. Po banda,
a sala bizeti bizeti na Facebook na e mokile beta kara bako bete kara te ndenge nini soki grasi mbisi kutu babete kara bongo ye matumba kara ndengwa nana kulobela ye nana kuchakano makamuna ye bachaki kamu ke tanga lobai po na ligramo pao na tango chaki fere meba lobela ki epete po na fere na ligramo pao po na karini toujours parce que karin mutalaki na ligramo pao bayembi kutu karin mutazalaki na Belgique fere fala kuta na karin bakuta nite matumba sota donc biloko wana nde elobisaki ye me toujours po na Karin mokonzi la baron. Alors atali po landa internet makasi surtout nga papa robo atika angate na bwaki la kepe mission mokwawa na lobi bon botali yango no lokola Henrietta bozo lela mingi bozo monete tika na chela bino rafini tumba tanga moni bongo alobi tika na bwaka parent belge oya bwaka yango kala mingi te na TikTok. Alors batope balandaka ngai boyebi bien na loba yango tout le temps ata na sali 50 personnes foko yeba 40 bazali bato basalaka bemission donc ekirima yanji tu balandaka nga sans exception bangope bazoluka musala bana chômage chômage volontaire bazo pikle baloba komba la baronite alors bakeko lokota balandika ka oazaka na Congo timi bilokos Yvette Kalombo ye moko pe timi bilokos ye pa lokoti abama na Facebook alors Rafini Tumba mwe sengweye yango nga na ye na ye bisaye azana niongo yako sakana te yako sakana te vrema kredi mwe leki makasi ya rando me bon wane zo dependre na ye moko Karin Kikuli mengana lingi bafucha ina mwandambo ba beta yango penza zwango ate une semaine to deux semaines et moi kaka total ndenga kolela matumbulela kale la barona beta o penza kalolela ambo ozomona tege Teresa mabe na moma oso ba betio Oroli abonane mabe. Okokota 2023 mabe. Okoti 2023 meyozo kanisa. Okoti na M23. Tala. Matumba. Bomba papier na yowana. Ya parent belge. Ba parent belge. Na ba papier wana baze bele. E bandi pele lote. Na ebi, obando tambula na honeti identite. Okomye shika barabi, madame, votre identite, na bosani. Yango kazwa, na li parambeli. Na mwona ngo kala, ebanda kala. Ebanda kala. Yango mwona, na belizik tilelo. O mwona mutazana 4 femmes. Na nenga solo, na nenga kaya kucha kombote. Poza belge, mutalinga zana parent belge mwana. Bon, oya yonde to bombi. Matumba. Tumba kwe yali makasi ya, to cha yongona zolo. Po batumba kwe yizo cha, eza epete. La barona zawana, miskle. Sirtu awa, akomi fam marie, basali mariage de l'année. Mariage enyatina matanga na ibembe. Ya légende. Ya doyenne. Ya musique congolaise.
yomonongolo wa osagara. Matanga oye kirima yanziba beti kara. Mebazola la tena kutala ngona badule. Ah, mariage, matanga te. Matanga nde, bazotala ngope ya na badule. Na badule te, nakanda, nengezo leka, mariage ya Karine Mokonzi te. Omoni yangu ya, omona kiba filora, la tai gidar, tala tolo, tala nzoto, misuni, misuni. Bon, ya na mobali ne, papa duki, bana ne, bana kombo, ya papa na bango. Un homme beau, travailleur, responsable. Karine Mokonzi, Karine Kikuli, marié, un homme sur mesure, beau, travailleur, responsable. Ah, raffine, mantomba. Il faut pas raffiner, on débat raffiner la pétrole. Ozana nyongwa kusagana te okupupa magitoko omoni bebe Henrietta ozosala bien ayoni ngosani obando lakse ayon ndambu ndambu simochelongi ambo bon ozaseto okumisela nini na zolo na e zolo kitoko zolo wana twana ngwebelao na poto. Soke zalagi na kini, tokato loba, zolo na kitoko. Mena poto, zolo, toana ngwe bele. Na la chine e bele. Donc, tokumi soweza na la chine. Henrietta la princesse, omonia, belle, eh? Quatre mois, engambe. Likolo nango, la princesse. Oua yo pa za princesse, me pa na yo. Me wana za princesse, kaka na fami na ete. Ya la chaîne, ya réseaux sociaux. Princesse pe ya yo, man tumba. Ocha tumba. Ao lingye kiri, mayanjelo bela yo, zala seto otinde lo, tumba kwa ba zombo. Mokili yango ezali penza elengi. Kamata ma. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.
ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Olanda elengi ya komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya elengi ya komba congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment ya mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss des boss babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de me faire un combat pour me laisser vivre vraiment. Je suis en train de me faire un petit peu de temps. Je suis en train de me faire un petit peu de temps. Je suis en train de me faire un danger. Donc, je suis en train de me faire un bu ya boss na biso JP Kiyama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.